La Chine encore ngai avant nakata vidéo. Au fait, o ezole kanaki sasa o nkusu azo sala bozo monate. Nkusu azo finga mama Charlotte bozo monate. Nkusu ake kosomba terrain na ye, ba propos wana ya bimisi bino bozo monate. Nkusu alobi ke terrain wana tanga kotonga, akomona ba mort ne nyonso mama Charlotte chombe akunda na terrain wana. Wana bino bozo yoka somo te. Bozo lobe loko te. Wana ifo ye azana droit ya koloba biloko wana. Après bato bakomo bundela Karine bino bozingi soute bato babundela Karine. Après bato bazo soutenir Karine bino bolingi bato ba soutenir Karine te. Et comme sikoyo totika koloba botika boye eleka boye to lobi Karine aloba te mais siko so bokomi bato ba soutenaka Karine ba loba lisusu te ba finga lisusu te ba finga bato wana te po ba continuer ko finga mama Charlotte po ba lobelaka mama Charlotte ke ba terrain wana ba sombi ba mort nenyo so mama Charlotte aboma ba okuta na terrain wana bino bozo sepela na ba propos wana. Ah la Chine, vraiment naza choqué. Naza choqué. Naza choqué vraiment. Ba yaka bazui les premières. Ndeko na biso kamusanga na communauté. Ba yaka bazui les premières. Ndeko na biso Karine Mokonzi. Na lingaka na ngai yete. L'intéressaka nga te. Mais Congolais bokomi na niveau ke Karine Mokonzi bazongisa ye Afrique. Ba yaya. L'internet otoya ba chronifuati. Mutu na mutu aya na biti nye moko boye na kati internet. Ndeko mwasi soki bozo swana na ye. Bofingana. Soki azandumba, kindumba na ye, nzoto na ye. Mais yango tezo permettre biso bokende kosala su bo signer po ndeko na biso azonga Congo. Yaya, aye poto yo koluka vina ye. Kindumba eza ya ye. Tout est permis na poto. Aza libre ya kosala nyonso o ya lingi na nzoto na ye. Poto fingana ka eza ba rando. Soko fingi ye. Ye ba fingi yo. Bo fingani. Mais ya kokoma na niveau o communauté na biso. Bozwaka te bozwi. Na Congo to wana ba problème ebele na kati ya Kinshasa. To ya beaucoup de problèmes. Et loko lokola likaya makayabu oyo. Et comme na Afrique, makayabu comme loko abato mbongo, makayabu. Makayabu e comme loko abato mbongo. Eza ba biloko moko ko sala ngo pona mboka. Ba mama kombarando, ba mama kombata soi-disant. Ba mama kombarando. Bo sala ngo pona Congo. 8 millions de morts. Na ebitenga na suka kana 8 millions de rando. 8 millions de morts na Congo. Mais bo sala makambo na pona bato Congo. Bo sala ngo pona bandeko na biso na Afrique. Bo sala ngo pona ba femme violée. Bo sala ngo pona bana oyo ke bozo sala ngo pona ba président na biso bazo kipe mboka te. Bana mike ba komi bandumba ba ujana ba bima na Congo. Bo sala ngo pona ba ujana. Bosala ngo pona makamu susu po biso na kati ya medio fingi muninga fingi yo mais oye komi kokoma jalousie mal placée muninga soka lekeli bino na munoko so muninga lekeli bino na munoko yo pesa l'effort répétition ndenga ko ndenge nino ko iko kwesa muninga mais bokomi na niveau ke ba refouler muninga yo ya poto ti ovanda wana nane sa souhaita bino ba refouler bino pourquoi kokoma na mutema mabe bongo via muninga jalousie zeloko mabe. Au moins, l'homme a béni jalousie. Yango nde bomaka. O bokomi ko sala nde barando ya haine. Bokomi na motema mabe jalousie. Et continue na kati internet bokomi ko luka ko détruire ba vie privée ya bato. Neti mutu lokola nga Manuela kitoko. Mutu akoboto lisanga bana na communauté congolaise zate. Parce que naza maman moko bien. Bato bako défendre nga c'est école. Parce que bino tanga tuna juge bovanda kananga te. Et là on dit to sala na internet ngana bino to finga naka. To finga naka makasi. Mutu na mutu azana équipe na ye. Mutu na mutu azana équipe ekumisaka ye. Mutu na mutu azana ba fanatique na ye. Merci, merci, merci la Chine de Karine Mokonzi. Merci, merci. Manuela nayebi ke nakumisaka na ngai yo te. Mais balobi mutu so alobi makambo malamu ifo bokumisa ye. Merci Manuela. Na ndenge olobi ka makambo logique. Na internet boyaka ko fingana. Soki muninga leki yo makasi yo pesala makasi ofinga ye.
merci Manuela olobi leloko moko kitoko siko la Chine boyoka boyoka kokoma na niveau ya motema mabe wana bokomi nango bosali baikiri bosangani ka po bobundisa mutu moko Congolais communauté et communauté congolais. Merci Manuela, au moins moko azo yeba mabe ndenge nini ezokende. Me bango bazomona bango nyonso basangani, na bao baswana na Karine te, na bao bakutana na Karine te basangani. Merci Manuela. Naza contre yo te, nazala jamais contre yo. Bosala barando na bino, mais biso toza ba mama tokutaka na barando na bino te. Au moins, o reconnaître que bazo bundisa Karine Mokonzi ka pour rien. Au moins yo lobi na vérité que olingaka na Karine Mokonzi te makambo na ya sala ke kipaka yo te. Merci na ndengo témoigner. Merci. Biso tozo luka bato ba olo bande vérité. Bato toloka baolo ba vérité nde bato tozo ndima bango tozo accepter bango. Mais lingo la kisate ke ndenge Manuela lobi boye biso to ya to koma kote la to koma rando na Manuela non biso to sala ba rando te biso toza ba mama tozo talisa bato ba osala mabe. Merci Manuela yo moni na musika utalisi bato wana mabe na bango bakomba kwiti wana na bakomba kata wana bayana poto bayana poto na ba ajo bango balobi mais ba ajo yo o bango balobi tondimi te parce que moto ayana neva na poto akosala buzoba te moto ayana neva akokota na rando ya Congo te akokota na rando na internet te akoki kokota rando na kombata te akose concentrer na baitidi na ye na makambo na ye akokota na communauté congolaise te pa ya kobunda rando na bato mboka. Au fait, merci Manuela. En tout cas, au sale loko, au lobby loka bien, toza obligé de féliciter yo. Merci beaucoup. Et la Chine na ngena lobe loko moko boy. Toyebi eloko ni to lingite. Toyebi eloko ni to ya et pas koluka pas Karine te. Mutu na mto yeba pourquoi oya ko défendre Karine. Mais ezate que à chaque fois tozaka ko reprocher Karine. À chaque fois, toujours reprocher Karine. À chaque fois, toujours reprocher Karine. Ba maman, ba papa. Bino bozo monate acharnement. Oh, bazo sala Karine. Vraiment, oh, bazo sala yena communauté congolaise. Bo monangote. Bo monaka mabe ya Karine. Bo monaka, oh, Karine a sala ya 1999 ou je sais pas, oh, 2014. Bozo monaka makambo waneleka kala. Après muta komine na poto a changea na ye a changea mode de vie na ye akoma na ye na vie na ye azoluka akoma neti muninga nyonso mais bino siko bozo mona kama makambo kala na bozo zongisela ye passé na passé le passé c'est le passé. Le passé a mutu bazongisela raete mais bino au fait boza makambo koloba te ka le passé ya Karine siko bo na minito bazo bayangeli mu basangeli mu krimobimba bino bokomika ko reprocher Karine bokomika ko reprocher Karine Karine afinga te Karine peye wana zo finga te Karine alobate Karine peye wana zo lobate biso to au fait communauté congolaise na ba chinoise na ba chinois na o comprendre les sous-soutés bolobi Karine alobate Karine alobite toloba ine akanga boutique akangi boutique. Après, ce que bolobi à la Chine, rando sans réponse, rando pe sans réponse. Après kabino boya na ba live li sous boya ko se pleni basage wana bazolo baso elokote bozo ede bangote bozo finga bazo finga te bazo sala su Karine Mokonzi musala te. Siko basage wana bakomi pe ko sala Karine Mokonzi e komi batika ko finga boye eza malamu te mais finalement nga nazo comprendre sous te communauté congolaise et ba chinoise. Finalement, Karine afinga aloba po Karine afinga kate Karine ayaka nde koloba vérité aya koloba vérité Karine koloba lesote e ko memela ba problème bon Karine atiki siko ba animatrice baya koloba maka ba animatrice wana bazo bebisa image ya Karine Mokonzi bon ba animatrice to batiki
siko ekomi bato ya kisasa babundela so Karine te bomoni basi corrompe bango boye toyoki corrompe bango siko bano bagroupe babundisa basutena Karine bakomi siko kosoutenir Karine bomoni ekomi bakomi mafinga eleki batika mafinga bon finalement tolingi nini. Donc so na comprendre bien la Chine nazoloba penzaka nga nazolanda eza analyse na sali nazo akize mutu te eza analyse na sali so tolandi bien ezala biso ba chinois ezala communauté congolaise et congolais donc biso pe tozobundisa Karine en même temps sans le savoir au fait tozosala biso nyonso tozosala kaka tindika tiakal biso nyonso po nazo comprendre te siko bato ya kisasa bakomo bundela Karine ekomi bato ya kisasa batika mafinga batika kofinga esala lokola Karine mokonzi moto otinda bango finalement bolingi nini bato ya kisasa baedaka Karine te balingi ka kwede baedaka bango bazobundela su Karine te basutena su Karine te siko bato ya kisasa bakomo kosoutenir Karine ekomi problème nga na bangi na oloba na bino na bangi mama Greta nga na janvier soko oyoki émission oyo vidéo oyo mama Greta de Panama oyoki vidéo na komo banga po biso tolobai to ede bato wana o bazo soutenir Karine ekomi sikoyo tozotindela bango mbongo po bafinga bato wana nga na otinda su mbongo te na janvier na okomelo message na lingi sute ko bwaka kangali susu te na ba émission na yo s'il te plaît ko bwaka kotanga su kombo me fashion te na lingi nanga te nga na lingi na salisa na ndenge mususu na ndenge ozo soutenir Karine ekomi siko nde biso tozotindela bango mbongo po bafinga nkusu nga ya ntuka na sala kango te nga so na lingi na tindela janvier mbongo po na ndenge azo soutenir Karine po ameka kolia mais na kosala ngo lisusu te po na comprendre su bino te na osala te en tout cas soki alandi vidéo alanda désolé na osala ngo lisusu te voilà toza na comprendre lisusu te na oyeba te ka biso wana nde bato ozobundisa Karine biso wana ka tozoloba makambo yango na comprendre lisusu te en tout cas ciao c'est Mère Fashion de Nantes officiel bye.